Basénateur oyo ya Félix oyo na règlement d'ordre intérieur oyo bazwi koélabore, bandimi Kabila sénateur à vie, atushaka bambongo wana nyonso, mais badistraire population. Balobi un sénateur à vie aparticipaka. Est-ce que nakoloba vérité? Naloba to naloba te? Omoni information naloba oyo sikoyo, bambanga mabanga mpo na biso vérité. Même Félix Tshisekedi aza bénéficiaire eloko oyo, mpo Félix ayebi ke un jour akotika mpe pouvoir, il sera sénateur à vie. C'est que Félix Fatshi, mon président, pour éviter le dende, le dende, parce que vous m'avez appris le mot dende. Le mot dende, cela veut dire quoi? Lorsque ozo respecter statut ya mutu te, ya responsabilité oyo aza nango. D'ailleurs, nalingi napesa bino information: un président de la République comme Félix Antoine, soki oleki na média, je vous donne cette information, olobi Tshilombo oyo, ça constitue déjà bapropos moko avec dende. Donc ce sont des propos avec un peu dénigrer, dénigrer la personne qui assume haute responsabilité, de lourdes responsabilités comme président de la République. Par conséquent, mutu nyonso alekaka na TV oyo abengaka Tshilombo oyo, Tshilombo oyo, eza des infractions. Merci, maître. Alekaki dans une émission na RTNC epai ya ndeko na biso les journalistes, je ne cite pas le nom, Koffi Olomide, bapropos ya tenaka selon CENSAC, ezali conseil audiovisuel en République démocratique du Congo, et puis bazali baautorité ya régulation ya média. Après avoir koyoka ye, ye moko alobaki na maloba na ye, esengelaki peut-être naloba boye te, soit naloba d'une manière diplomatique, mais nga nakendaki peut-être libanda libanda, hein? Ça eza analyse. Batiki Koffi ake palais, mais lobi il y a une invitation na parquet général près ya Cour de cassation. Babengisi Koffi lundi oyo na 11 heures. CENSAC ezali Conseil supérieur ya audiovisuel ya Congo, autorité ya régulation ya média ya Congo. Bayoki ye, baéchange, Koffi ake parler. Maintenant ici, lundi oyo, lundi oyo na 11 heures, lelo toza samedi, lobi dimanche, le lundi à 11 heures, esengeli Koffi Olomide akende na parquet général près ya Cour de cassation. Cette fois-ci akozala devant bajuge, la justice. Selon les analyses, première analyse yanga moko Cyril Mwamba, nalobi boye: Koffi na statut na ye, statut ya Koffi, parce que Koffi Olomide aza ndenge moko na bina file te, aza ndenge moko na Héritier Watanabe te, na Fally te. Koffi Olomide aza ambassadeur ya culture ya rumba congolaise. Tant que ambassadeur, c'est déjà une autorité dans cette terre ya musique wana. Tu ne peux pas tenir des propos comme Cyril Mwamba Mwana Koli dans le Parlement debout. Parce que nga nakobenga par exemple Vital Kamerhe mama na moyi moyibi kolanda te mpo nga nabengi Kamerhe moyibi yo mpe na statut na yo oloba ekolukelo problème. Nous, nous sommes des communicateurs. Le Parlement debout ezali une structure informelle de l'UDPS. Toengageaka UDPS te na bapropos na biso. Je peux me défendre devant la justice, mais pas toi, Kofi. Maintenant, mon problème, c'est quoi? Est-ce que le lundi, soki Kofi Olomide akei na parquet général près ya cour de cassation, quel parquet? Parquet ya kalamu te, parquet ya 4e rue Limete te, parquet nini? Parquet général près la cour de cassation. Vie na nga Koffi Olomide, kende na yo vie. Dans votre allocution, nasoutenaki ye na eloko moko. Koffi alobaki boye mpo nasala mwa briefing. Alobaki mambo ebele lelo na na tante elobi nalobelaki yango nyonso. Ke RDC, nous sommes en guerre na Rwanda. Koffi alobi non? Kozala guerre eza oyo abeti oyo abeti. Mais Rwanda nde abetaka biso. Phrase wana ka ndenge na retenir. Mon grand frère Constant Mutamba, notre ministre de la Justice, landela dossier ya Koffi Olomide. Mais oyo bosali ye azwi déjà mayele. Hein? Vieux, botuma botume, bomfuki mfuki ye. Bobomeleka moto azongaka pale ekufeli te. Vieux na biso Montfleury, hein vieux, vieux Quadra azonga pale. Poso bonyati vieux esala bien te. Eh, na kombo na nga moko Cyril Mwamba nasengi Koffi Olomide bobomele moto. Vieux Koffi, yo mpe nazongela yo Koffi. Vieux omoni obimi yuma. Bakiyanke ya musique eza ndenge moko te na politique. Nga nde naza awa naleki yo na communication, mais yo oleki nga na leadership ya musique. Ozali leader ya quartier latin, mais nga naza leader ya communication. Congo. Bayi qu'est-ce que nalobi mabe? Tala eloko nasala nasengela Koffi Olomide. Omonake mokili ya vice versa. Vieux Koffi, yoka Cyril Mwamba na bondeli justice bakoyoka mpe nde naloba awa. Constant Mutamba. Excellence, Monsieur le Président de la République, tala dossier ya vieux na biso oyo, vieux Antoine. Vieux babomeleka moto, hein? Agafaki nandimi te ke Koffi mbala nsima koya su na baloyenge oyo. Koffi aye na banyonso nyonso. Bayakaka na banyonso nyonso boye. Bayike tobomela Koffi moto to toboma te. Toye na dossier ya AFDC ya Bahati Lukwebo. Papa Bahati, l'ancien président ya Sénat. Bahati akomaki préoccupé na bambition politique. Bahati adémissionnaka na bureau ya Sénat. Bahati a démissionné. Toye komona le président intérimaire, le pasteur. Toyebisa bino awa. Le pasteur là et le bureau d'âge. Lelo Pascal Kindwelo toyokaki solo ya détournement 750 000 dollars américains les 3 millions oyo dossier nasengi Constant Mutamba oinitiaki une action judiciaire toza wapi ti lelo ezwi temps plus de 6 jours lelo 6e jour depuis dossier ya sénat on n'arrive pas à comprendre. J'en profite nalobela l'AFDC ya Bahati Lukwebo. AFDC ya Bahati Lukwebo nazo mettre bango en garde peut-être pour la énième fois mais mbala nsima nakotiesa bango. Pourquoi? Bacadre ya AFDC balekileki na bachaîne ebele, misu lobi balekaki na batop Congo, misu baleki na bachaîne ebele, bazogafe. Balobi nini? Balobi Bahati atik akotikala loyal epai ya chef de l'État malgré baza frustré na compte ya baministère. Bahati balobi bato ya Bahati malgré bazwi bagrand ministère te, bazwi baministère ya mike mike, mais batikali fidèle au chef de l'État. Bandeko na ngai, omoni nga nde bolobi bozwi bapetit ministère, vous êtes frustré, bozali na besoin bozwa bagrand ministère. Namoni bino boza baopportuniste. Cher combattant, ministère ya moke ezalaka te. Ministère nyonso etravayaka pour l'intérêt général. Les ministres se constituent à une équipe. Est-ce que yo koyebisa ngai Léopard so babeta match olobake numéro 3 aza moins que numéro 7 bayike yoko numéro wana? Parce que équipe gouvernementale, c'est comme une équipe oyo bakokamba pouvoir exécutif, chaque personne na secteur na ye. C'est-à-dire quoi? Intérêt ya baministre ezalaka pour chercher l'intérêt des autres. Mais bato Bahati balobi na biso bazwaki ministère ya moke, mais nga na c'est sûr ka na malobo bino bolobi yango. Nazongeli Augustin Kabuya. Augustin Kabuya lelo lelo nde toya boye samedi awa, abengisi badoyen nyonso ya UDPS, bakozala kote ya terrain oyo ezalaka na l'échangeur mopanzi. Abengisi badoyen de l'UDPS na likambo nini alingi. D'ailleurs, avant nalobela activité ya lelo, na martele d'abord oyo le président de la Ligue des jeunes de l'UDPS, monsieur Amisi Makutano. Je vous avais dit depuis hier ici que Amisi alobaki boye: s'il y a un problème na kati ya UDPS, esengeli to privilégier dialogue. Mais selon baanalyse na ngai, moto atindi Amisi pour que Amisi nous propose le dialogue, c'est Kabuya. C'est pourquoi moni lelo abengisi badoyen, soi-disant akopesa bango so babrevet soki mpe. Joseph Kabila kosamba te na justice moko te na Congo nde toza. Natalisi, mais natalisi yo vérité, c'est ça, nous sommes en politique. Ndenge bareconduire, bareconnaître et puis bareconduire moto tobengi sénateur à vie. Na compte ya règlement intérieur ya Sénat, soki bazalaki na ngambo ya peuple, soit na règlement d'ordre intérieur ere bazalaki koelabore yango, esengelaki baboya eloko oyo tobengi sénateur à vie, me basali yango te. Sikoyo olingi nga nde nazala nasala? Sikoyo yo moko oyebisanga nasala neti basénateur basali yango te, sikoyo nga nasali, c'est-à-dire quoi? Basénateur oyo ya Félix oyo, na règlement d'ordre intérieur oyo bazwi koélabore, bandimi Kabila sénateur à vie, atushaka bambongo wana nyonso, me badistraire population. Balobi un sénateur à vie aparticipaka. Est-ce que nakoloba vérité? Naloba to naloba te? Omoni information naloba oyo sikoyo, bambanga mabanga mpo na biso vérité. Même Félix Tshisekedi aza bénéficiaire eloko oyo, mpo Félix ayebi ke un jour akotika mpe pouvoir, il sera sénateur à vie. C'est que Félix Fatshi, mon président, pour éviter le dende, le dende, parce que vous m'avez appris le mot dende. Le mot dende, cela veut dire quoi? Lorsque ozo respecter statut ya mutu te, ya responsabilité oyo aza nango. D'ailleurs, nalingi napesa bino information: un président de la République comme Félix Antoine, soki oleki na média, je vous donne cette information, olobi Tshilombo oyo, ça constitue déjà bapropos moko avec dende. Donc ce sont des propos avec un peu dénigrer, dénigrer la personne qui assume haute responsabilité, des lourdes responsabilités comme président de la République. Par conséquent, mutu nyonso alekaka na TV oyo abengaka Tshilombo oyo, Tshilombo oyo, eza des infractions. Merci, maître Socrate. C'est pourquoi naza kos'appuyer na mayele oyo obimisaka de manière à ce que nakoma professionnel. Makambo ese moyennant quelque chose, mais nakointimide yo te. To na UDPS mpo na quelque chose te, limbisanga na retire mot. Par conséquent, baconseiller oyo bamarchaki oyo ya suka mpo tokota na esi, baconseiller ya Congo bamarchaki dossier nini? Depuis bakoma baconseiller, bazwaka ata prime te. Basali 6 mois et puis baconseiller balobi babourgmestre barespectaka bango te. Babourgmestre balobaka nini? Yo conseiller, yo nga nakoma bourgmestre na ordonnance présidentielle, yo président konome kombo na yo na ordonnance présidentielle, yo wana makambo eleka. Donc bourgmestre ayebisa conseiller: yo yuma, yo nga nakoma bourgmestre na ordonnance présidentielle, yo lingo otelemelanga wayuma, yo longwa yo. C'est-à-dire quoi? Entre baconseiller na babourgmestre boyokani eza te. Siko eloko nini eleki avant-hier, lobi vendredi, le jeudi, baconseiller bakei na CENI, basala sit-in, bazoréclame il faudrait l'État à organiser les élections ya babourgmestre na bavice bourgmestre na baconseillers urbain. Mpo na nini? Baconseiller baza koyebisaka babourgmestre ke yo nde omonelanga boye, yebaka efino oyo eza na maboko nanga. Soki soki élection nakovote yo te yo yo yuma yo donc etie na minute oyo na vrai lingala entre baconseiller na babourgmestre boyokani eza te. Bourgmestre ayebisa conseiller nga banomanga na ordonnance présidentielle yo aya eloko te. Conseiller mpe ayebisa bourgmestre mpo yo okoma okoba kozala bourgmestre il faut biso tovote yo. Yango tozosenga élection eleka me wana nazongeli l'état na démarche ya baconseiller liboso ya CENI bakangaki quelques conseillers de 17h à 23h. Bakangaki baconseiller aussi longtemps que un conseiller aza un législateur bavotaka ye le même jour. Ovote président, député national, député provincial, ovote conseiller. Mais l'état ya Congo, l'état oyo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, nabengi yo mwana mboka, naboyi nasala badende le dende. Ah, bajuge wana baterme, on appelle ça les dindins. Quand tu appelles un président de la République en présentant ba propos moko eza kodénigrer ye, ça constitue déjà le dindin, c'est une infraction. C'est pourquoi bomona ces derniers temps nazozala beaucoup plus professionnel, nazopesa news, c'est comme si oyo eza chaîne moko ya radio, moi je fais qu'informer. Mais na yo moins nakobanga mpe na niveau wana te. Fati yoka ngai, tala vieux, yo ointimide biso te, wa président na biso ya Congo. Vieux, soki mpe bakonyata biso, mais Fatshi, tokendaki na élection, bavote yo président, député national. Badepute nationaux lelo bazozwa mbongo, baliaka mbongo, bazwi mbongo ya vacances parlementaires. Les députés provinciaux bazwaka mbongo, mais boni boni baconseiller base retrouver te. Mais c'est une erreur, mes chers compatriotes. Mpo na nini tondimaki toorganize baélection globale, transparente et générale? Na ndenge nini?